aspect j'ai donc confusion ça entre la maman Laurence puis c'est quand même âge entretien comme makasi OK maman Laurence l'autre zo lobela prostate ozotungisa mapota ozotimisa bamama bandako bamama bazo reconnaître lisusu bolingo na bango ya liboso te ndenge ezalaki alors yebisa biso non maman Laurence prostate ezali. Merci beaucoup. Avant de répondre à ma prostate, na kosenga yo nani oyebisanga makambo nyonso membre ya Herbo Pharma Sylvain Kabia oyo aza na Brazzaville représentant na ngai ya Brazzaville ayebisi yo mpona pesa explication ya bakisi ya maladi na maladi waya po alobi makambo ebele me otuni ye kisi nini o bato bakokozwa po bazwa solution te. Il a expliqué comment les maladies arrivent, comment ça se passe, les symptômes et tout comme ça. Il a cité que les noms des maladies, mais quels sont l'agissements de ces produits-là. Okay. Quels sont alors les effets secondaires de ces produits voilà. Et c'est quoi aussi les produits en question? Je vais l'aider maintenant. Okay. On commence par là et on va jeter sur le prostate. D'accord. Alors, papa Sylvain a expliqué biso ndenge impuissance sexuelle et se développe na kati ya mobali ekozaka ba diabète, des fois aussi ba tension artérielle si je ceux qui n'a abusé té na mot et puis il a dit que non eza pe ko pe sa faiblesse parce qu'il a expliqué la différence entre l'impuissance sexuelle et la faiblesse parce que l'impuissance sexuelle et bandara d'abord on a faiblesse donc papa zo kando to kolemba et il y a des femmes qui ont négligé pe pour la baston ya ba maladie wana ezo memaeti na impuissance sexuelle ndenge expliqué donc à parafel vraiment ba makambo ebele mais moi je résume que par là donc yo pe sepso sikoyo ba prévention nini oyo Herbo Pharma asalaka pe ezo guérir bato ebele vraiment même si les autres que baza ignorant baza ignorer baza ko ignorer plutôt na musika mais yo fait de la sorte que toye ba comment koki ko rattraper ba mobaya na Herbo Pharma sur base ya ba plante oyo yo okenda osala ba investigation kota na ba musika matiti tout ça comment tu le fais donc consulter na ba pharmacien moderne pour na assister pour la toxication à Kisinanga, tout ça. Donc, vous travaillez en collaboration? En collaboration avec la pharmacie moderne. Alors, peut-être gérer médecine traditionnelle. Parce que Herbo Pharma, quand on parle de Herbo Pharma, tout le monde a matin, papa Sylvain a aussi expliqué que non, maman a kenarati na misisa zi makasa sangisi. Nabino bato boyibie banzete, boyebi te soka banaka na racine, soka banaka na makasa, soka banaka na nini boyebi te mais maela mutu bayibaka moto koyiba no eloko objet mais maela mutu bayibaka te comme ça maman Laurence yebisa biso bakisi nini Herbo Pharma zo réserve bien aza nango pe eza déjà dispensé na ba client na ye puis ba bénéficier pe babiki na maladie yango comme ça yo lancer biso déjà appel na bakisi yango parce que papa Sylvain a signé mais a expliqué ba makambo vraiment très important au pe Herbo Pharma aza ko sala aza ko accompagner population congolaise y compris aussi ba obaza libana. Merci beaucoup. Tobandi nano o alobaki ya faiblesse sexuelle ou bien impuissance. Toza na traitement. Des 3 traitements calés pour na ba impuissance na ba faiblesse sexuelle. Quel que soit les maladies non, c'est incurable to par exemple ba maladie moko neurologique. Ya neurologique mana tuna cause na yo ekomisie na eta wana bon na impuissance sexuelle tozali na traitement moko kisi po tobosani yango na centre mais nazoloba kombo po baona na ka wana baya kosumba yango champ du corps na zemba soso te na idée que champ du corps à 3h du matin, 3h à 4h, il y a le champ de coq donc basoso nyonso tu oyo bazali na mboka oyo babelelaka kokoriko. Oh, c'est que na commis dans le sens que papa telemaka na ba 3h. Papa fait ntango soso abeleli ezali symbole que mobali nyonso abenga po soso abelelaka kaka ya mobali ya mwasi abelelaka te. Ntango soso ya mobali abeleli
réveiller mibali nyonso basala nini batelema debout congolais. Cela veut dire que il faut que érection ezala automatique à ce moment là. Olambisa mama érection automatique. Cela veut dire que nani mobali telemisa elombe ngo nini parce que na santa buto solo belelo na kombo na bon elombe elingi koloka nzoto ya mobali sexe masculin. Sexe masculin peso me mama na français na lingala peni nani ngai bisenga na lingala ke ezali soki nani soka soki choko soki nini likata likata mobali wana na lingala wana na Kikongo likata me na chiluba ezani na chiluba babengaka ngo mubijo wa muntu muluma. Mubijo wa muntu muluma na Swahili babengaka ngo mbolo. Bien mwili ya mwana nini mwili ya mwanaume, mwili ya mwanaume ifo ishimame mu 3h du matin. Kama ishimame huko na gonjwa kwa ubebe change coq. Yango Dr. Sylvain anasema faiblesse sexuelle anapika sana pale. Alobi penza beti seteke faiblesse sexuelle nani Jacqueline alobi na surtout na bana Holanda faiblesse sexuelle na impuissance. Siko njo ndiango nde ezotelemisa soko zi champ du corps ekotelema taza na pongi ostuka kake tele na kati ya mama omeli yango kotelema yona bamususu bakoka kota na kati ya mama te yaza na faiblesse sexuelle akota na kati ya mama te pénétration ezokomela difficile abandi pénétration alembi na kati ya mama yo somoni mobali abandi rapport afali pénétration nana komi na esika yango te alembi mpe abimi oyoka te yo mpe olembi mpe omona lokola esile sabotage koma ozala bapoint d'interrogation ebele akosaka nga asilisi babezwe kote mosusu aye kosakana na ngai ndendeni donc okozala lese te yango orke papa akozala kaka faiblesse sexuelle oyo docteur Sylvain lobi tokosunga ye na champ du corps. Soki ameli 4h du matin soki asalaki rapport na kokota te akosala na 3h du matin akozwa pupikilikidi ya nzoto endurance soki ke mpe akobetisa non envie sexuelle ezopesa orgasme ezopesa excitation sexuelle. Champ du corps en plus champ du corps sana topesi tokoki kobakisa ma force na ngai moko mobali nyonso fo amelaka ma force soki okokaka kosala rapport te ben yoka kombo ya kisi ma force ekopesa force ozala mwindu mokuse molai couleur nyonso okoki mpe kokomble omeli d'abord champ du corps okoti na ma force po champ du corps azopesa excitation sexuelle na érection rapide. Bon ma force azopesa endurance à l'instant bien après traitement. Non, quand vous êtes sous traitement déjà vous avez l'endurance. Voyez sikoyo tozobakisa mpe na kisi ya éjaculation précoce parce que vous avez une endurance mais au sali parce qu'il y a un bon rapport sexuel pas moins de 5 minutes, c'est au-delà de 5 minutes. Pourquoi comme na mwasi ata ba 25 minutes bamosusu amotema molai 30 minutes. Mais pour parvenir, moi s'il faut déclarer forfait te na lembi tikanga iko lembi mais est-ce que moi sina yebisaka yo alembi yo nde lembaka avant mwasi mingi mobali sikoyo wana omoni ke ofoshe bana basi mosusu bazala très sentimental. Il faut vraiment soko beta ye te okomisa ye mpo atika yo à l'aise yo ozotika yo à l'aise te miso ndongolo na mibali mosusu mpo nini aloba eske mobali nini akokosilisa baposo nga naza nango mobali oyo asisa aposa na ngai te omoni badossier ebele mabala cause ya divorce ebele eza yango wana yango tosaleli bino champ du corps ma force na chicken sikoyo ekosali
chicken. Ok. Chicken. Dada. En anglais, Chicken. chicken. Nde nini yebisa biso to Chicken. Ba anglais ba yebi chicken. Chicken. So asalaka nini? Très papa abwaki mai, muke abwaki lisume dans seconde. Ok. Azomela na mwasi te. Mais sikoyo au contraire, tosali ke mpona koempêche bamayo ya mbangu ya koéjaculation ekoéjakule mbangu wana ezala te. Tosali ke mobali akozala ndenge moko na soso te. Mobali aza mobali, soso aza soso. C'est comme effet secondaire nango eza. Ba fait secondaire ya kisi ya chicken eza ke mpona kolakisa différence ya soso na moto. Ok. Yo moto soso bandi rapport sexuel, il faut dépasser 10 à 15 minutes, au-delà 20, mais pas moins de 5-6 minutes au poignet. Oza soso. Le pose à la société, on a son chicken. Chicken. Chicken, cela veut dire que kisi a herbo santé. Oyo ezo komisa bana mibali bakoma na andi. Ndindindi. Donc mai po bima. Ok. Il faut de moi ça réclamer. À réclamer. On appelle ça bima na ba quantité mo. Quantité belle soko bendi serenge bimi ngana bendaka mususu bana olite mela nano change koko meli ko mususu akoya nazana maite ngai na lobi nazalaki quelque part balobi nazana alobaki pa makambo azospermi oligospermi astenospermi maizate bon oyo ngai nakozwa mpona sala examen ezate nakopesa yo hostel. Cela veut dire augmentation de sperme et spermatozoïde. Napesi yo ma force ya ozwaka mwasi na yo sepesa yo. Napesi yo change ko. Okozala dépasser, oza na vertige, oza na hémorroïde, oza na ba stress, oza na tan nyonso wana olobela eloko te devant nini change ko. Tant ka olali oboyi kozwa mwasi na me yeba 4 heures change ko ka olamusa. Donc ya lamukaka. Akolamusa yo. Alamusi yo na ba stress na yo wana achango pembeni. Oyoki ndinga. Donc yo mosiko comment sentir ça ne va pas donc na solisa na ngaka mama pona. Na solisa na ngaka ni mama pona beta bandi masolo na ba 3 heures. Mais na afa lala ezalaki te. Asali semblant neti asiliki neti aza bamaka. Donc eza ti contact donc eza na combien na ngata bouchon moko na lali na nga mais na 4 heures 3 heures makambo ekotelema. Yo yeba ke 3 heures 4 heures ezozela yo. Eza kisi ya bamarie. Topesa ba célibataire te. Ba célibataire so azwi akesala makambo. Oyo akokende wapi? Aza na sika kokende te. Akoyiba. Ça il va kangiyo. C'est quoi qu'on a tiré. Donc quand on continue donc au fan na no vanzo et après papa. Yango sikoyo napesi bino bakombo ya bakisi botika bilanda ko bebisa nzoto. Bakisi oyo ezali bien donc kisi oyo ezali sophistiqué, kisi oyo ezali autorisé, recommandé pour les hommes. Ezali wana chicken. Soki quantité ya masperme eza moke alobaki yango azwa yeba topesa hostel, topesi yo plante éléphant, topesi yo lisusu champ du coq, topesi yo lisusu wana mbala moko te, topesa étape par étape. Po nini okoma mobali ozongela kimobali obungisaki ekozala obungisaki na yo kimobali me yo za marie oyebi pasi yo wapi pasi yo wapi nazobi nanu bakisi ya mibali ka topesaka na Herbo Pharma limete Herbo Pharma Brazzaville meme Herbo Pharma Kauka na Lingwa yango wana Lumumbashi tozokoma nyonso wana ba force yango wana soko za mobali kozanga biloko wana te nakala oui soko za mobali comme ça kozanga biloko wana te continue mama pona na sujet na biso ya sono ya nakala ba parents na bakuku bayebaki kolengela nzoto abanda kozela te ke ye azwa nano faiblesse sexuelle bon ake koluka yango te ye déjà yebi ke nazali na mwasi na ngai. Chaque fois que nabetaka sperme ekoki kosala nini kodimini po biloko biso toliaka ezali nango apart bilo yango eza nini
À part Hostel. fufu. Oui. Ok, hostel. Bino bibali bazoliaka fufu omeli milangi ya masanga okura ata meli maki ekobikisa sperme mote. Ya solo même maki eza na protéine eza recommandé. Faut mobala amelaka maki mingi alia banguba Te. bamiliki ya te kilo. te ekoyesa monene ebimisi mpe libumu akomi na fundaise eske mobali ebongi azala na se Te. kasi ntango ozolia biloko wana ozoya monene libumu ya monene nsima ya Mais kuna monene mpe ezonini ezobika. te biloko wana eza bahormone na nguba na manyoko eza bahormone ekokende direct na voi ya sperme te oyo ekendenge direct voi sperme eza hostel Ok. omoni ntango ekokende na dina ekosala nini keyebakisa kaka sperme na kati ya sperme na spermatozoide ezalaka des étapes et en plus na kati ya mai wana fo bamboto babotama bazala na bonne santé mataka ezala bonne santé ezala na mitu ezala na mikila aza voilà sikoyo soki atake mai eyekati te monene mataka ou bien bivuba biso tobenga yango na mboka na biso tobenga yango bivuba bivuba ka binimaka ata donc bamboto mataka eza na makasi te ata osimbi mwana mwasi osimbi ye osali 30 minutes okopia ezeli te parce que eloko epesaka zeme eza vitesse eza bamataka na quantité ya spermatozoïde ntango sikoyo yo oza nango te eza pesi makambo wana alobaki yango awa nazokomplete mpona kolakisa bino kisi nini bokoki kozwa soit hostel mpona oui soit hostel ozwi hostel ozwi chicken mpona kaka ke mai ebima desordre te mpona soso te parce que éjaculation précoce c'est l'incapacité d'un homme à éjaculer au moment oui au moment prévu au moment souhaité voilà mais sikoyo ntango yo ngai naza na chéri na ngai nayebiki chéri na ngai lelo nde lelo tokomata na lola toke brazae toke na états-unis tolia boye tolia mbuma toke bamikili nyonso tozomata tobalulana sikoyo obaluli nga nanu te tolie mbuma te kasi fo balula te obaluli te olie mbuma te toke na braza pembeni ya tokomi yo wana obimi o na injekilaki kanda bebe mwa mwasi moko ampapola mobali pete ye mbata mpona kanda wana aza mposa mobali azala mobali aza te bino na bino mbale bokomi lokola basi na mbe tala likambo mobali kuto abaluki atie nini atie masoko wana atie yango mwasi mwasi aza bezo na masoko ya mobali ezalaka te nga apesi opesi yo sikoyo okomi otianga ya moko antuka ezalaka te bapapa tozwa traitement oyo nayebisi bino eza spécial tosala blague te mais tozo zéro tabu toyebiki bana balali toyebisa na vérité mpo ke divorce ezala te parce que badivorce ebele eyaka na makambo alors mama Laurence tozokende mpe ngonga mpe ezokendaka kaka yango nalingi nazongisa no tosola mwa moke nango etali prostate oyebisa biso prostate eza nini définition nango cause nango conséquence nango na mot de prévention nango na lokoko esalaka ndenge nini na surtout na herbopharma est ce que herbopharma mpe aza na bacapacité aza mpe na bamoyen oyo adispose mpona kotraite maladie wana mpe ezotungisa bapapa yango mpe ezomema bango lisusa baimpuissance sexuelle na bafaiblesse sexuelle. Ok, merci. Prostate ezali adénome de la prostate. Prostate eza de façon mibale. Ya liboso eza prostatite. Prostatite wana ya bana ba jeune. Soki jeune aza coureur de jupon akeyawa azolokoti bamaladi tel que bastaphylocoque, bacille de coque, bastreptocoque, virus de champignon, basyphilis ye moko akesa yango sikoyo ekosala nini ekosala pénétration na canal éjaculatoire ekoti evandi na vessie
siko ntango ye abandi koyoka masuba omona jeune wana ke kokende kosuba abimisi makila aleli mpe pasi wana makila esalini ebimi makila ezobima facilement te ekomi konzela ekangami ediminue ndekomi un début non pour les jeunes garçons qui passent partout à cause de prostatite eza na traitement nango nabengaka yango prostatine nabisangisaka yango na plante antiseptique mama papa simba bo tosimba nalingaka kolesa mundenge tobeta mundenge tambola partout kasi suka na yo na herbofara omoi sikoyo ya bapapa papa mikolo azala susu na sentiment ya komata kokita kolukaka basi na mibali te kolukaka basi te aza na infection te mais se retrouve prostatique se retrouve prostatique azwi prostate quoi azwi prostate nde tobenga adénome ou bien tobenga adénome ou grosseur exagérée de la prostate evimbi ti prostate mwana nyonso ambali abotamaka ezojoue role ntango mobali azosuba yango ekangi ezela sper ntango alingi asala rapport ekangi ezela donc ezojoue deux rôles mais sikoyo na deux rôle wana sikoyo yango elingaka kozala infecté te eza très fragile soki ozwi infection eabattre yango ezangi makasi ya kotravaille mekangi nzela nyonso osala rapport te ozuba te ocomprendre journaliste parce que evimbi ntango vimbi ekangi tous les ekangi na niveau ya prostate wana katikati ya eza lisusu makambo ya vesi te eza entre nzela sperme na nzela ya masuba nani parce que sperme eutaka na testicule c'est le testicule qui est l'usine productive ya baspermatozoïde mais sikoyo nzela ya masuba yango oyo nzela ya sperme yango mibali bazaka na nde nzela sikoyo yango ya kovimba na kati wana nzela boyakangiwa nde sikoyo bamosusu evimbi makasi ekangi nawe se mama tika ngai namona makambo na médecine na ngai oyo nakutana na baka médier grand ndenge ye moko alobaki ke bokende na mokili moi-même je suis avec vous boke kobota multiplier vous ayebaki kotiela biso baplante oyo prostatine ezali ntango aye ma fille c'est pas fermé même l'œil toute la journée ngai lobi te prostatine ezali napesi ye et puis avant napesa prostatine nazala na kisi moko eoperaka dans 2 heures omwani mindele baoperaka na bango bambeli ngai naza na mbeli te biso ebotwa na mbeli toza na dose unique otokopesa yo tozeli dans 2 heures donc car le même jour on a osombi paipai ya kotela cekisuwana ode navandiswe nazosumba te basuba ezobima te vanda calcule 2 heures ozosuba dans 2 heures epeti pa ake wese tala fulufulu biloko ekangaki ezela yo evimbisa kaka prostate wana nyonso prostate ezongi na volume normal parce que evimbaka ekomaka soki badesa combien efo zonga normal so ezongi normal efo sumba biloko wana ozosuba diare esili na bani kopesa prostatine ale tosilani comme ça tozongela lisusu sujet yango tozokima mpe derrière ngonga kaka nde tozokima kaka to bozocomprendre totiki bino na suspense te me na numero ezoya tokokutana lisusu na mama Laurence Moui comme ça nazongi lisusu epa papa mate toke na désannosaki ye me nazongi lisusu parce que a relever vraiment biloko moko eza vraiment très nécessaire très important ebietante mobali parce que malade yango mingi eza ya mibali. Maman Laurence a décidé sur un point vraiment très essentiel, très important. Alors de ta part, le temps que mon bal conseille nous le coco fait ça na mibali au balance biso
biso par rapport ya malade oyo ezodérange mpe bango trop oyo etali prostate comme conseil nini koprodike na bango? Ok, conseil ekoya kaka à partir ya lolenge basi bapesi baconséquence na badéfinition na yango na boye soki tolandi bien oyoka ke prostate ezali kodéveloppe à partir ya bainfection négligée, mal soignée ou non soignée, ou bien oyo ezui traitement na lolenge esengeli te. Maintenant, maman beteki c'était pour na koloba ete ba infection na yaka na bazela ebele mingi chez les jeunes, ils ont des prostatites, c'est-à-dire kotawa, bimawa, ba maladie infection, okozwa mususu akozwa maladie wana azui traitement ya 2 jours, soki batofine banda obimaye amonika ke esili ale atikina traitement wana. Non, je vous conseille maintenant ya kozwa ka ba traitement wana nyonso ndenge sengeli. Ce que vous allez marier au bas de cause traitement ya prostate, j'aimerais que sur le plan il y a antibiotiques parce que tout ça na plante wana que ça soit couple, parce que ceux qui ont eu moko et que couple ou bien mutu mususu atikali osali logote tango kozonge pa na ye et kozonge la yo, parce que prostate pe lisusu bato nyonso babela na bato ebele même na médecine aussi totanga kango yete ezalaka excès ya rapport sexuel, excès ya rapport sexuel de bato nyonso basala wana médecine alobi yango na biso bato pe tolobi yango. Bon, ce qui balobi excès c'est-à-dire cela veut dire quoi? Cela veut dire quoi? C'est par semaine, par jour, par mois, par combien? Maintenant, vous avez maintenant, parce que ça maladie, beaucoup de gens qui ont toujours au-delà de 60 ans. C'est-à-dire que vous avez combien de fois? Mais les gens n'ont voilà. Et puis de 3, il y a que prostate et il y a excès de l'alcoolisme. Alcool, ce qui est l'équipe mingi dans les autres, c'est ça la maladie à prostate. On a fait que vous opprimez parce que vous avez mélaté. Donc, nous sommes des cause au yotoyebi, le dengue, tout tangango. Voilà, c'est pour cela que conseil ou bien l'autre toujours par rapport à ma conséquence ou ma pessi. À bon entendeur, donc toujours pesa wana parce que tout le bique ezali émission na biso éducative. On a lelo et réveiller bateau, on a makambo etali prostate. Diminuer les rapports sexuels, diminuer l'alcoolisme, diminuer bicota kota pour excès des rapports, c'est ça. Donc diminuer bicota kota, diminuer excès des rapports sexuels, papa maman il faut se discipliner. Bien sûr que ça pose quand même, il faut que l'équipe discipline et ça c'est pas de qui m'a prostate. Comme ça, la zone ici c'est pas maman Laurence Louis, la zone ici c'est pas maman Laurence Louis pour te plateau bâclé. Merci maman Soudia Jouna. Bana basi nalingana alobela bango mpona kyste ovarienne, mpona kyste fonctionnelle. Kyste fonctionnelle ezokotisa basi ebele na ménopause précoce. Ménopause précoce eza dysfonctionnement ovarienne. Donc ovaire ezali sur na capacité ya koproduire te, ya kotravailler te. Donc basi basifrakana. Aha. Non, bazo kotaka brusquement ozana une jeune dame omona si makila note. Tout comme infection microbe chronique et ça la gâte basi bakota lisusu na ménopause précoce. Omona makila ikatani avant. Kwani microbe wana ele ba hormone nyonso. Tout comme ba jeune dame o bazali na ba kyste une petite grosseur là. Oh, qui gêne donc les ovaires. Ils ont poussé ma trompe moyen que bah ovule donc trompe et ça là exact parce que vous avez un problème à kyste ovarienne et boucher trompe moyen trompe est libéré ovule exact. Donc moi si la bête stérilité kyste wana na traitement combo nango okifa. Nakate boss ezo libéré ba ovule na yo o sala ovule ezali ovule ezali maki ya biso basi tozana maki nzamba pesi biso eza mibale eza na dimension ya ba testicule moi testicule ya mwa mobali ezaka boye à peu près 5 cm eza ndenge moko na ba ovule na biso nzamba pesi biso te ebanda ko travailler oboti mwasi oboti mobali
me yango soki ke kiste ekobota kaka wana moyen sikoyo na kati ya trompe sikoyo moyen ebibisa ovi eza te otikali stérile à la place mais naza na kisi oyo ezodétruire bakiste wana mpo etika nani baouvert libre mpo ke oyeba agrandissement ya sexe masculin kodévelopper sexe eza inviable na mwasi nyonso mpona kati yo maloba sikoyo ndeti moto akomi déjà papa mokolo estce kozala vraiment na efficacité ke odéveloppe peni na ye estce c'est possible parce que nga nayebi ke bana mikende basala vraiment commencer bango ozomanse bango tout ça ozopesa bango mais papa déjà koli estce ezala vraiment na efficacité mais l'amour ne compte pas l'âge soki papa sa akomi na 80 ans il faut seulement travailler sexe na ye ezala opérationnel mpona kosatisfaire moto oyo aza na ye pembeni mais soki ozonéglige mwasi oza na ye pembeni oza motema mabe mwasi alali pongi alamuki akelambela fufu ole otondi butu okwanzi ye te oyebi okwanza te oza motema mabe olingi teke moninga asepela moni yango soki okwanzaka te tofete biso nyonso so okwanzaka te ya napesa yo traitement obanda okwanza mama na baforme nyonso kokwanza ye mpo ke libala ezwa harmonie sexuelle ifo eya soki oza na harmonie sexuelle te naza wana mpona bino mama Laurence aza wana mpona bino soki bolingi susu tobakisa mumwana pilipili bokozela tropo tokokutana na nimero eza koya soki bolingi nakanga lisusu mama Laurence toza na ye awa parce que espace ne yango herbo pharma nimero mpe eza kaka pembeni wana oza na besoin okutana na ye ocontacte déjà wana mais comme ça nakobotole mpe liloba boye te apesa lisusu adresse na ye kaka comme d'habitude parce que susi ezobelema na baporte na bino Juliana Beton tokosala ndenge nini mpo na adresse ya mama Laurence comme ça nazongisi maloba omboka na ye. Ok, merci Zulia journaliste ezali nde nalimete salongo quartier de bonhomme na boulevard Lumumba bino nyonso bana kini boyebi boulevard Lumumba oyo ekendaka aéroport soki ata okenda na poto te me okenda ata na kinkole okenda na masina okenda na baferme bolekaka na boulevard Lumumba yaka na boulevard Lumumba kita na église ya babranamisi baza koto école koto yo église nga naza voisine na bango naza sur boulevard soki okei mpe liboso okokuta nini pont Mayanjili naza entre pont Mayanjili oyo ya régie des eaux koleka régie des eaux te soki oluka mama Laurence ya herbo pharma koleka régie des eaux te soki ozoya na ville na Mbiza na Ngombe ata na Ngaliema oyo pompage kokatisa Mayanjili te avokatisa Mayanjili tika de parcelle kota na gauche okomona immeuble ya monene oyo eza na 3 niveaux nga naza na rez-de-chaussée nous sommes sur le champ de bataille contre toutes sortes de maladies physiologiques et les maladies sexuelles nyonso ezosila na herbo pharma ne t'en fais pas. Venez seulement expérimenter. Venez seulement expérimenter avec maman Laurence Bouya. Yende mtasimbi masolo etali médecine traditionnelle na Kinshasa, pourquoi pas na République démocratique du Congo. Et pourquoi pas na Baebalanda Kaye déjà partir à chaîne YouTube donc na mokili mobimba donc vous et nous na Monique Tokomi déjà na suka émission. La pour clôturer émission on a raté sans pourtant pour remercier Centre hospitalier Herbo Pharma maman Laurence Bouya Moussala qui toque toujours au service du peuple Moussala Kaka. Ils sont tous pour s'adapter na rythme maman Laurence Bouya Herbo Pharma et par là ne peut s'aider mon Kenzi merci parce que Azala qui derrière la caméra je vois aussi Jano mon chef coup de chapeau je vois Peter Péchou ici donc je remercie vous tous bino mbote attention na bino pour na kolanda émission na bino Herbo Pharma tout le monde a dit na mikolo za koya bye tout le monde clair